Moni batuko ba Fayulu ne bazana. Place na bango ba CNPP. Qui doit dire n'importe quoi. Je vais dire ceci. Martin Fayulu qui dit que je suis le président élu. C'est lui qu'on doit arrêter d'ailleurs. Non, Fayulu, aza kabiliste munene aza mutakabila, aza jouer Jia Kabila. Et ça problème ya IDP cité, ça problème il y a peuple congolais. Na oyo zo luka, biso to ko sa charger na yo. Bonjour, n'a pas abonné à Vérité Universelle. Très à l'aise de vous retrouver partout où vous êtes. Très à l'aise de vous retrouver encore une fois dans l'émission de le News de Joyce. Les News de Joyce, ils auront toujours kakawana. Pour nous commémorer la news, news sur les terrain. News c'est les kaka awana Kinshasa. Quand on est là, tous aura toujours on a pour nous commémorer la information où ils alaka vrai. Pour biso a lokuta et kaka telelo na kiti na terrain pour nous solola na ba combattant ya IDPS puis nous monde ya bozaka ya resepela pour place auto zora ba information solo place au bandeko ba bimisaka vraiment ba vérité au esepelisaka monde entier. Je passe derrière la caméra, je dis bonjour à mon caméraman Balobi Enoch Mbala Moto Mobimba. Je dis bonjour à mon boss Maître John Moté, ma maman Micheline. Bonjour à mon superviseur Papi Okongo Liko Fisson Frontière. Je dis bonjour à Balobi Ngale na pesa ke bonjour na sepelaka Francis Aman souhaite bon crit au mot par rapport à taille la patronat. Je dis bonjour encore na bino so bolingaka Joyce Tumba. Lelo na kiti na terrain pour na kosolola na bandeko. Toyoka ki déclaration ya monsieur Fayulu alekaki alobaki mais tolobaki te. Tokosukisa ngo monte po peto kitana nzela, to kitana terrain, to zo ba réaction ya bandeko po balobi mikolo tout le monde est libre ya kolobelo kwa lingi mais il faut peto yeba. To zonga rapé. Bandeko musu ba sepel nango oui, bandeko musu pe ba sepel nango te ezala kaka bongo yango na kiti lelo na ba combattant to mekampo ko beta masolo. Webi ki ba combattre la baloba za un peu chaud mais bon comprendre bango kané na lobaka ezara passe autant musu et venti na moté malé amuto se défouler de akoyoka bien. Na reçoit déjà mutu moko za déjà mpati nanga poto solo. Bonjour papa. Bonjour. Tolandi na Top Congo. Toyoki déclaration ya monsieur Fayulu. Pour na yo d'abord la roka ki déclaration en lobini. Bon, moni Fayulu azambrier. Azambrier pendant la moko Congo. Moni batuko ba Fayulu ne bazana. Place na bango ba CNPP. So on a ni mutu ya Fayulu et ça la bien té. Mais ndeko Fayulu pesa mwana mboka. Yepe a réclamer kaka quelque temps que mwana mboka. Mwana mboka na neni. Parce que sauf tout le bana mboka toute la famille a Fayulu eza wapi. Famille na propre. Est-ce que binde ko Fayulu moko na mboko. Ata tata moi si a Fayulu oyo ba tata na libumu moko na mboko na Kinshasa to luka bango. Voilà étranger. Ndeko pona yo koloba ke mwana mboka soki mutu alobi ke naza mwana mboka pona yo mwana mboka za nani? Mwana mboka il faut la nationalité congolais aux appels congolais mais Fayulu a congolais té. Fayulu a congolais té. Félix a congolais. Maman biso ne to koyebisa yo po biso ne to vanda na ye. To yebi Fayulu bien na IDPS. Mutako lakisa biso ke seke Fayulu a té. Biso ne to lakisa bato na nyoso ba olanda Fayulu. Po biso to zoki té ko vanda na ye. To yebeke a mutu malgré les étrangers to vanda na ye mais tala étranger place à ça il faut y balaka. Aye asangani na bandeko biso congolais basali fixation. Yango to zolo bana Fayulu. Omoni kakto boyo sala wana na FCC bo sala yango to za prêt IDPS to za prêt na nyoso to za prêt na combat nyoso yaka na butu na moyo mais jour wana même nzambe na likolo a regretter bato ko bana mboka baza kolanda est-ce que c'est vrai que ndeko Fayulu a côté sous na ngambu ya FCC ozana ba preuve wana Fayulu aza moko ya FCC aza moko ya FCC so tali yoka ba déclaration nyoso FCC ba uti sala les mêmes déclarations ngona Fayulu le beloni ya malonga ina. Et le Gaïli Basuka président violé constitution article ni. Limi ça peut article l'accès bisouet. Kopona yo soki mutu alobi que président a violé ne yango ne linko lekisa ke aza moko ya FCC. Ye Fayulu aboya ba juge wana. Et pona yo ba juge te na lobi pona yo. Soki ndenge Fayulu aleki po alobi que le président ya mboka a violé pona yo ezake aza na ngambo ya FCC. Na langage na ye so bimisa déjà ke bo longa langage moko na FCC mutu na bango. Azono ba même langage na FCC to benge nani. Merci papa. Na yamba papa mususu pusana. Bonjour papa. Bonjour. Papa lelo na tongo toyoki déclaration ya ndeko na biso Fayulu. Nini okoki koloba pona déclaration oyo Martin Fayulu asalaki. Bon, excusez-moi na finga et moi moké, c'est un fou politique. Et puis c'est un fou politique ces messieurs là. D'abord Martin Fayulu il dit que Alobi a sa présent élu. Ça c'est un fou. C'est un fou, automatiquement il est fou. Il n'est pas intelligent. Un professeur, un intellectuel comme Martin Fayulu,
qui doit dire n'importe quoi. Je vais dire ceci. Martin Fayulu qui dit que je suis le président élu, c'est lui qu'on doit arrêter d'ailleurs. C'est le parce qu'on laisse comme ça. Si c'était moi le président, je lui arrête directement. Vous savez, ces gens sont des fous politiques. Ce sont des vagabonds politiques. Martin Fayulu a été dans les rassemblements. Il a fui les rassemblements. Martin Fayulu qui dit qu'on n'a qu'à donner le pouvoir à Félix Tshisekedi. Mais moi, je regrette le comportement de Martin Fayulu qui combat son propre frère de l'opposition. Donc, en catimini, en grosso modo, je peux dire que Martin Fayulu était là comme quelqu'un qui est en train de regarder pour nous tricher et nous dribbler. Et aujourd'hui, il s'est dévoilé. Il est maintenant nu. Bon, on a dit que Martin Fayulu, le président, il arrive. C'est ça sa contribution. Nous voulons une opposition constructive et pas destructive. Vous avez senti que Martin Fayulu est maintenant marginalisé. Jean-Pierre Bemba a compris la scène, il s'est retiré. Moïse Katumbi a compris la scène, il s'est retiré. Comment Martin Fayulu qui doit continuer à combattre Félix Tshisekedi? Mais moi je regrette le comportement de Martin Fayulu. C'est un nom que moi je ne peux pas suivre. Si j'étais le président dictateur, je lui arrête. Donc il ne parvient même pas à féliciter le président Félix. Est-ce qu'à l'époque de M. Joseph Kabila, qui a détruit ces pays pendant 18 ans, Martin Fayulu osait même parler ici? Dis, soyons sérieux quand même. Ne faisons pas des déclarations pour flatter les gens. Martin Fayulu qui se dit président de la présidence élue, qui danse devant les gens comme ça, c'est vraiment bizarre. Je vous assure, Martin Fayulu, comme il a craché sur la mémoire du fait Tshisekedi, qu'il cesse de parler qu'il est tshisekédiste. Quiconque qui est contre Félix Tshisekedi n'est pas pour Tshisekedi. Mais comment un tshisékédiste qui doit critiquer le fils de Tshisekedi? C'est quand vous critiquez Jésus-Christ, qui est le fils de Dieu, et vous dites que non, moi j'aime Dieu, je n'aime pas Jésus-Christ. Non. Voilà, donc Martin Fayulu, c'est un fou politique. Merci, professeur. Je le critique, c'est un fou politique. Écoutez, Martin Fayulu mérite la pendaison. Je sais bien peut-être, mais Martin Fayulu mérite la pendaison. Il est en train de détruire les pays, il est en train de dribbler les gens. C'est un fou politique. C'est un fou politique. C'est un... Dis, je manque même les mots à lui dire. Ok, merci professeur. Bonjour papa. Bonjour maman, monsieur le journaliste. Papa, nini okoki koloba d'abord na déclaration ya Martin Fayulu, nini okoki koloba na président na biso apoyi ko signer lisusu contrat mususu na bandeko na biso ya mindele oyo baza na kati ya mboko. Atikeli bango 6 mois bakende. Bon, merci. Papa, on a respect à Batbarota la biso okoki longola chapeau. Bon, merci, monsieur, madame des journalistes, na mituna na zotuna. Biso tozali ba politicien. Na mondi ya politique, maman ngai atuka na kokara te kotanga kombo ya adversaire. Soki nazotanga eza ndeti nazopesa ampleur. Biso tozali bato tozali na idéologie la leader Etienne Tshisekedi. Na koyebisa la peuple congolais tolunga na ba confusion ezali inutile. Toyebi mibeko mboka na biso ndenge etambolaka. Tozoyoka intel alobi azali président. Ezali kambako kamwa. Soki tokei na mibeko mboka na biso ezoloba te muto azali président de la République a sous engagement ya parti politique. Mais tokokama tozoyoka lelo yo kindeko tel yazali président lobi akomi lisusu cordon ya parti moko boy. Tous ces ali ba confusion inutile. Ezokamwisa ngai président yo salama wapi na mboka nini muto azali président de la République a diriger lisusu ba parti politique moko boy soit disant à diriger comment je dis plateforme moko boy o ezali na ba corps o na 6 mois o azali cordon na 6 mois azali cordon et ça la maraté na mboka moko président Zakaka moko président de la République c'est Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo yenda azali engagé République démocratique du Congo na kati mboka oyo ngana lolo baboy yemoko Fayulu atretaki ba juge wana ke non baza ba juge ya Kabila. Maintenant Félix alongoli mibale ka yemoko wana alingili susu bango bazongo to supposé non ba destituer Félix
Yende Fayulu nde muto ko remplacer Félix ou bien Tambo Mwamande muto ko remplacer Félix. Catégoriquement ils ont monana que non. Fayulu aza kabiliste munene aza muto kabila azo jouer Jia Kabila. Mais ba oser ba ko mona biso na nzela. Ok, bonjour papa. Bonjour maman. Nini okoki kobakisa na oyo ndeko alobi? Et toujours féliciter président Eli pour la connaissance de la politique, azo travailler mieux pour na détruire mboko. Soit disant président wana na otikola na moko ya bato ya lamuka na tongo awa na kotanga kombo na ye Mike Mukebayi. Alobi même si Tshisekedi azama be plus que Satana. Ebongi ko boma moto muke parce que bazabano bauti na papa moko Félix et Etienne Tshisekedi. Mais motema mabe Mike Mukebayi otoloba na Canal Presse. Abi motema mabe ya Fayulu et monani na mpoasa. Bango bakoki ko sangana jamais na muto sali 18 ans abomé peuple congolais. Mais Martin Fayulu a sali les meilleurs kokutana na monsieur Oyo soi-disant pasteur Godin Poyi. Non, pasteur Théodore Ngoyi. Théodore Ngoyi a bossana na 2006. Assassin Kabila a boma bandimi na une église. Théodore Ngoyi n'a rappelé. Le Théodore Ngoyi bango baza prêt ya ko destituer président de la République. Basangana Martin Fayulu. Yebisanga non na pays nini ozalaka opposition soit tozana FCC abimisa ba généraux ya FCC IDPS abimisa ba généraux ya cash la muka abimisa ba généraux bazalaka ya mboka o ya ba parti politique. Pour lelo ba magistrat babimake magistrat FCC Kabila pesi magistrat ya la muka pesi magistrat IDPS tozana mitu ou bien ningini ba soldat bazalaka ba soldat ya pays. Ba magistrat bazaba magistrat ya pays. C'est le président de la République qui est garant de tout. Wa kotala ki ozo travailler mieux na matisa. Et le gozo sala bango passe parce que le commandant suprême a eu commandement ya ko diriger Congo na sens moïse normal. Dédé na ko bisa Martin Fayulu. Soka za pena président Eli Moko ala kisa tata na ye, mama na ye, tata moi aussi oncle na ye. Et ça na famille mo na féliciter na Congo, famille wana bazara misat, pe bazara ba courager. Jeannette Kabila, Zoé Kabila, na Kabila, Joseph Kabila. Kazembere. Hippolyte Kanambe, Kazembere. Bango misatu ka esili. Mais biso to famille belé, ngana za tata ngana mama nga, je suis Muluba et puis je suis Musonge. Et pas na biso za koni. Mais Martin Fayulu et pas na bango za kaka na za mutu abandundu, yena ndego na bakisi mikolo yo. Musitu ici. Mais village na bango et banité. Bonjour président. Bonjour maman journaliste. Président Toye Lelo Tokiti Natara pour deux choses. Comment la déclaration il y a M. Nabiso Fayulu. Deuxième, est que le président de la République a renouvelé le contrat Nabata Monisco. Na personne merci. Na personne merci pour na motuna oyo tuningai. Otuningai question oyo eza ya actualité. Ya mbonano na kosenga na mkonza mboka avana kota na fond ya makambo. Na kosenga na mkonza mboka asunga ndeko Fayulu. Asunga na ndenge nini? Tomoni ndenga uti kosunga mwana nsemi. Azalaki na ba problème ya mutu. Ba memi mwana nsemi na hôpital ba traité ye. Toyoka ki dimanche marche salami na ba Congo pona ko remercier chef de l'état. Na ebité pona Fayulu ba mema epe nanu na campus batala lanu mutu ya tata wana. Batala mutu wana na campus to na scène pepe batala ye. Parce que oyo Fayulu azosala. Oyo Fayulu azosala ezakaka même démarche tambwe mwamba bandaki ko sala pona ko destituer chef de l'état. Yango eza démarche oyo aye. Aye awa uti poto. Poto akendaka kangamaki kuna un président Elia kangami na poto azoko koya te mais bao ya lo baza ba président azo voyager azozonga ya kangama tango ba permettre que ba vol ekita ndeto moni aye aya wa komi les deux pa ye batu baye ko ya mbayo croyant que okolobelo ko ya malonga oyo zolo babiloko o ezanga tina. Donc na mboka oyo tokoki kozala na armée ya lamuka tokoki kozala na armée ya FCC na cash non na pays mon côté na monde oyo et salamaka
Fayoulou, si réellement il était nationaliste, un fils de ce pays, Fayoulou a koki kokende lolenga zo kendete. A chargé qui Lisanga Bandoki. A chargé Lisanga Bandoki pour koutana na cash na FCC pour na plan à sortir de crise. Crise ezawap. Est-ce que Moutou a Fayoulou zo sala malam? Ces messieurs, en tout cas, ils ont regretté Albert Mole Kameme la biso na IDPS. Ce qui IDPS te mais Moutoulo la Fayoulou à côté le malo baliboso batute. Il est Théodore Ngoyi wana. Il est qui dans ce pays? Il est qui dans ce pays? Bon exemple est Bob Kabamba. Bob Kabamba, Rwandais tel qu'il est, aya wana ba plan ya mabe, akangi bisakazongi Belgique. Mais bango soki ba moni ke lo a rosala ezati, bakanga munoko. Batika batu bazana posa mboka ekende liboso ndenge Tshisekedi azolala te butu moi. Azoluka ke mboka o etelema. Mais bango na ba plan la bango nyonso ya mabe. Tala chose grave Fayoulou asali. Un député na bango a na rencontre au ba député ya Kinshasa, ba éli de Kinshasa. Bakutana na président. Fayoulou azokende ko gangela ye que pourquoi akutani na Tshisekedi. Tangu yake na kinga kati. Nani agangela kae? Musala zo sala musala ya kinga kati. Makambo Fayoulou ba démarche nyonso azosaleza makinga kati. Parce que oyo Fayoulou azoluka yango FCC bazoluka. FCC projet na bango ezake ba destituer chef de l'État. Yango pe Fayoulou azona plan na ya oyo azosa sortie de crise qui va organiser élection après 18 mois pour na balongo la Tshisekedi. Mais na yebisi que zéro. Nazo senga na chef de l'État asungaye. Asunga na tata wana ba memaye na ba traiter mutu nezo sala malamu te. Monesco, makambo etali Monesco, oui, basala ki mission na bango, mais banda Monesco ezala la Congo awa, tozomona ke guerre ici la raté. Guerre ezosi la té. Tala lobby examen d'état. Ba perturber examen d'état lobby na ba ville mususu. Mais Monesco ezala ki wapi? Monesco ezala wapi? Ezosala lelo te toza na posa armée américaine Africom. Asala musala oyo a remplacé Monesco wana bakende toza suna posa na bango te ndenge ba européenne bazana 4 ba européenne balingi mboka oyo te bazana posa mboka oyo développer te bazana posa ka babanda copier toza na posa armée ba américain et awa e fanda awa ezo contrôle ya mboka na biso toza suna posa Monesco te soki kokende soki chef de l'état signé ke bakende toyambi yango pe to sepeli na yango to beti maboko ata butu lelo bakanga bisaka na bango bakende toza na posa na bango na mboka oyo te. Ok, merci Président Nino Koko Lobana Mayenyoso. Donc, biso ba Congolais, pe ba combattant ya IDPS, posa na biso, ezake, Batika Tshisekedi a dirigé. Pe toza na posa, pona ngai, ata lelo, ata na butu ya lelo, tangu tozota na tongo ya lobby, toyo kake, makambu ya FCC na kashe, esili. Pona biso toyebi ke exista lisusu te. Ezala lisusu te wana eza ba formalité toza la posa président à mettre fin na makambo wana a diriger mboka ndenge nzambe azo inspiré parce que auti na nzambe ne mutatideli biso Tshisekedi lokola déjà bukaki déjà mira Jericho toyebi ke kalamingi te peuple ezokota na terre promise na loyembo to kosepela makasi mira Jericho akwe abuki eza cour constitutionnel o auti ko buka wana oyo ezalaki plan moko basalaki plan diabolique pona ko destituer lokola buki yango a dépouiller makasi nyonso ya Kabila za eloko te atikali so eloko te na mboka oyo lokola sisi déjà makasi na ye toza na posa kaka a déclarer yango officiellement asala majorité à Sikan kaka nenga loba na conseil des ministres je peux diriger ce pays avec une autre majorité yango ne biso tozozela majorité ba mabunda te tozozela majorité ya batambo mwamba te toza na posa nouvelle majorité à diriger pays oyo biso tokosepela makasi posa na biso za tozwa misala ba investir bazokene na STT pourquoi parce que guerre oyo eza kuna un investisseur alingaka ba boti ya arme te esika ba boti ya arme zolela akoya te toza na posa apanzana nu batu wana ba oyo bazana sima ya makambu wana ba congolais la ba député ezala ba jeune ezala bakanga mabakota boloko soki se pays bakene soki na Congo bakanga bango kimie kota mwana Congo azwa musala asala mwana Congo azwa salaire alia pona nu to sepelité toza na passe toza na posa to sepeli na bokonzi to sepeli na makambu nyonso mais biso pe tozwa pe misala pe to sala na yebi ke congolais nyonso a sepela mais fa mutu lokola
peuple congolais à quoi agir le Rwanda de Fayulu agir. Un responsable, ouais, ligne que nation n'a que liboso, il faut bosser la tout droit. Mais de quoi ça le corona kacha mai le corona sima. Aza commissionnaire, commerçant, aza politicien, en tant que vraiment naza devenant combattant depuis 1992. Père biso bengana na palais, azali bourgmestre la série à Mabuto azo ben commissaire des zones. Ba bengana na palais à cause de IDPS parce que il faut tout landa muto que le lot tomi déjà ba mikolo tous les pe ba responsable tout ça la ba misala. To tangi a to senti ba classe na ba ista to vani na ba palais. Mais lokola combattant nazo benga sa combattant Fayulu parce que za combattant na biso a rutinga na IDPS tozo senga abe bayoka kaka fachi béton signification à béton il faut ebalelo signification à béton il y a za béton ngana za béton toza ba fondation à Félix soki ba meki ko sala buzo bwana na place bazokutana soki ba makamuna bango buzo bana zongi toko luka kaka ndako parunda biso toza ba vrai combattant o babanga eloko moko te bakokota te combattant papa nini okoba. Bon, on a Bakissaboé. Tout d'abord, M. Fayulu, s'il est là, M. Fayulu, il faut aller à Sabato, il y a Zokosi, Bazo l'année na Sima. Et Side na Yewana. Aye, Bato na Baye Bake, Azaka, allié à IDPS. Mais tu bengagné tout d'abord na IDPS. Parce que tu as constaté que, ne loko Oyazo Sala, a commis na Kaya Bato FCC. Tout d'abord, à la nationalité du thèse. Recensement, il y a un des Obangisaï. Mais, tout ça, ça me s'est fait le boy. Et ça, problème, il y a IDPS, il y a problème, il y a peuple congolais. Na Oyozo Luka, il y a ça chargé. Même à Tabanda Kunayo, oh, tiens, na ba triomphal wana. Okoyo Kassango. Comme ça, et ça, félicité, tout le bibiso peuple. Toko s'en charger na yo toko bengano na mboka oyo. Tout d'abord la nationalité du thèse, j'ai dit et je répète. Donc nganya na donc eza ko charger ngai. Donc yo Fayulu, on est avec toi. Yo bota ma papoza la aigle, lokola yo luki. Obike outi kolo, outi ko kwa kize mama Marthe. Olobike mama Marthe qu'est-ce na compte mama Marthe et Vimbi. On peut prouver. Mais tant que ya ko prouver quoi qu'ils est chef de l'état té. Et ça malobe outi na monoko na yo moko lobi ango devant la foule. Yango to za ko répéter. Yo Fayulu mokil mo mezo mona. Olandi bokechua alobi na nini. Oza musicien. Tikela bango ba musicien bavana na poto. Yango bango ba benganyo na poto. Ozonga po ya oza musicien oza politicien té. Papa, merci. Papa Nino Koko Bakissa. Et là, d'abord, il faut comprendre que Oyeza Likambu Yaba Congolais. Ceux qui tozo Kogolobango Mingite, Oyeza Likambu Yaba Congolais. Et c'est un recensement et salama. Soit total, le président Félix, Azamouan Ngiringiri, tu es maman naye, tu es tata naye, tu es bandeko naye. Fayulu, Oyebani position, te. On a biso te que Fayulu kombo na yo eza Keita oza sénégalais au profiter qui nationalité congolais na tangu ya Mobutu mais toyebi yo te que tant que congolais aux étrangers comment que un mois na mboka ozo combattre congolais oza na poste évolution Congo te wana poste ya Congo epousa liboso te to longo la distraction soko oza na toyebi yo bien okomi na FCC te mais ozalaka na FCC bandakala okomi te mais ozalaka Kende Lukambo Kano pesa biso province na yo pesa biso village na yo obotami wapi otangi wapi soki tolobi ke koko na yo nani tata mwasi na yo nani soki tolobi totala na ndenge bozalaki na lamuka wana bino nyo bozali na lamuka toyebi bandeko ya Bemba toyebi bandeko ya Moïse Katumbi malgré les étrangers toyebi bandeko na mais yo ndeko no nani ayebani tata na yo azaka wapi toyebi yo te outaki wapi obimela sa mabele to bimaki likolo kiti. C'est ça. Merci. Comment ok déjà sous capote chuter une émission na biso ni noko kiko bakisa papa. Non bakisa Fayulu boketu aso a redresser yo boketu lobi yo oza jamais leader.
salaka miziki nayebi kende États-Unis oye koli badanse nyonso Michael Jackson atikaki donc tango ye c'est le moment bafungola déjà ba spectacle donc baninga déjà musicien babande ba spectacle na bango yo pe yango l'acceptation badanse Michael oyo fuye kule les États-Unis o lakisa biso donc tika distraction na politique toyebi yo te pe totika koyeba yo te. Merci. Pascal Mukuna akotaki boloko boye te bakanisaki ndenge bakangi évêque Mukuna akotika akokitisa maboko or que batumboli nde nkoi évêque Mukuna baporte mese Kabila lisusu plainte oyo bakomi makambo nini na kati bakomi makambo ya ba fausse commune ya Maluku batie problème ya Yumbi batie problème ya Kamwena Samp batie problème ya bandeko na biso ya Budu ya Mayala ya Bakongo oyo babomaki balobi bazokende nango tina CPI balobi bakozonga sima te donc bazokende ti suka pona ko finir na Kabila soki tokende na likambo ya Yumbi nani azalaka kuna na Yumbi comme gouverneur entre parenthèses suite tokoyeba ndenge ekosuka na likambo ya mibale awa tolobi lisusu likambo ya Marcellus Isambo yende alobi boye Tshisekedi ayebi ba milice wana oya Kingabwa donc yazwa kize chef de l'état ayebi ba milice wana oya Kingabwa lokola ya lobi ke chef de l'état ayebi justice tozosenga justice ezwaye akende kolakisa place au chef de l'état ayebi yango toza lisusu na plainte na ye na mese Matata Mponyo plainte sango eza likambo nini likambo ya liwa ya ndeko Katumbi Mwake donc plainte eza en cours il faut bakende kosamba bayebisa biso ndenge nini akufaki toza lisusu na makambo oyo mbeya musicien national oyo babiloko azosala ezalaki vendredi a chargé lisanga bandoki boyebi lisanga bandoki a chargé lisanga bandoki pona akutana na batu ya cash na ya FCC pona a présenter plan na ye oyo azalaka nango ayembaka mikolo nyonso nzembo na ye ya plan ya sortie ya crise toyebi te soki toza na crise nini na mboka oyo tozalaki na crise sanitaire oyo ya corona déjà tobandi kolonga yango tokomi na plus de 9000 quelques personnes oyo babiki soki malade ezali na mboka tolinga tosanga na boye malade yaki mais lokola Fati aza oyo awuti pa Nzambe apesi mayele comment convaincre maladi wana pe kala te bako déclarer que maladi wana na Congo abu pia toza lisusu na dossier mususu ya 45 milliards oyo ebungi na banque centrale toyebisaki bino mikoleleki awa ke babandaki auditer na banque centrale nini esalami ba ministre des finances nyonso oyo balekaka na mandat oyo mandat ya l'état mobombi ya peuple congolais oyo banyokoli peuple congolais bapesa peuple congolais misala te mai ya komela te courant eza te l'état wana oyo toyebi afongola ba sous compte na ba sous compte wana tango basali ba évaluation makambo nyonso tu Banque centrale ezobungisa 45 000. Déjà à la fin de cette émission, je dis merci Nabino Nesobolingaka Vérité Universelle, merci Nabino Nesobolingaka Joyce Tumba autre Madi Benzema de la Poste Nazaraka Kawana Ponako Memela Bino information ezaka vérité rien que la vérité. Nous sommes déjà à la fin de cette émission de Joyce Sabino Ngana Bino Tokuta une émission. Je dis un grand merci à toi Enoch Mbala Moto Mobiba. Un grand merci à mon boss Maître John Motema maman Micheline, à mon superviseur Papi Okongo Likofi sans frontières, Aigle Mobutu. Merci à toi Francis Aman, Rit Omot par rapport à taille la patronne. Merci Nabino sur la vérité universelle.